Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi, Yesu akitaki avanonse, pena lokumu amonanite, nepela moko na mwana moke, ona kobikisa bato mabe. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Tango na tango atambolite, ete alakisi mpona bomo, kasi balingi koyoka ete, ndeye ateyaki ata babo. Tango na tango atambolite, ete alakisa mpona bomo, kasi balingi koyoka ete, ndeye ateyaki ata babo. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Kasi nasima habukiliwa, Nzambe asekwisi na bomo, pena likolo ebutaki ye akokanisa biso nanse. Kasi nasima habukiliwa, Nzambe asekwisi na bomo, pona likolo ebutaki ye akokanisa biso nanse. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Shalom, shalom, shalom. Baradingami katina Yesu Kristo, na pesi binombote na kombo na Yesu, na pesi binombote e ya pokwa lelo e ya mukolo oya lelo ete bozala na santé malamu, Nzambe oya lola amona bino na pokwa lelo. Que Dieu vous bénisse, vous tous qui êtes maintenant connectés. Oyo pe okolanda na sima, Nzambe oyo amona yo, ayoka yo na ane oyo tolobi ete ezali ane toye koluka Nzambe toyekovanda na se na makolo na ye. Yango comme d'habitude, bien aimé dans le Seigneur, avant ya koyoka liloba na Nzambe tokoyeba kokumisa Nzambe oyo, Nzambe oyo oya bateli biso, Nzambe oyo azali kopesa biso santé ya mukolo na mukolo, tanke batu mingi bazali kokufa yo tango za na bongo. Yango de kumisa ye tokumisa ye na mukolo oyo lelo tokangi misu ata besika ozali ndeko na nga ezali émission te bon de la paix elongo na ngai
totika moma bien-aimé tokumisi Nzambe oyo abateli biso Nzambe munene le Dieu puissant et merveilleux tozo kumisa ye bandeko na ngai kumisa ye na esika ovandi kumisa ye na esika nyonso ozwami na moma oyo Seigneur na pamboli kombo na yo na élevé kombo na yo na journée oyo papa Seigneur notre Dieu ezali privilège munene oyo Seigneur oyo kosangisa ngai na bandeko na ngai papa po ete toyoka maloba na yo Nzambe munene Nzambe osali oyo ezali komonana na ezali komonana te moko te wakokani na yo ozali incomparable ozali infaillible papa Nzambe ya bomoi na nga Nzambe ya lobi na nga Nzambe ya ministère na nga Nzambe ya bana na nga Nzambe ya basantu nyonso na pamboli yo na kumisi monene na yo merci Seigneur notre Dieu pour un moment favorable moment ya koya liboso ya parole na yo papa na ye na bien futilité te na ye na makambo ya mokili te mais na ye papa toye po ete toyoka yo olobela biso moment oyo totiki yango na maboko na yo cher Saint-Esprit de Dieu zwa contrôle ya nyonso ya parole oyo ekobima Seigneur notre Dieu je vais être comme ta bouche alléluia Nzambe tata azali kotika bana na yo nyonso oyo nyonso azali kozela po ete ayoka liloba oyo papa liloba oyo ekoya na mabele kitoko ebota mbuma alléluia Nzambe tata bazalaki kotambola malamu te atambola malamu alléluia Nzambe tata maloba na yo Seigneur au commencement était la parole était avec Dieu et la parole s'est faite chair et elle est venue habiter au milieu de nous ilobana bongo la parole qui donne la vie yango Seigneur notre Dieu lobela biso toyoka yo oyo se kokote de la parole o namukolo o nazali kote de yango au nom de Jésus libéré Seigneur entendement ya moko na moko libéré volonté ya moko na moko et mon côté azala captif ya diable libéré biso napokwa lelo au nom de Jésus nous avons ainsi prié amen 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 acclamons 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 le Seigneur acclamons Jésus il est vivant Jésus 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 il est présent ce soir acclamons-le il est merveilleux c'est Jésus il est merveilleux yangote kolobana parnaye kumisa ye na pokwa lelo ezali ndeko na bino papa Philippe je suis le prédicateur alléluia Philippe yango nde naye po ete tosolola makambo ya mboka ya tata yango ndeko na nga partager s'abonner soki nano s'abonner te partager yango ezali bonne nouvelle esengeli ete bonne nouvelle oyo topartage yango bisika nyonso ete mutu oyo nano ayoki te liloba na Nzambe ayoka yango yango nde mosala tokosala ane oyo Nzambe oyo akotika biso te akopambola biso ndeko na nga kabola yango partager tango yango bien-aimé dans le Seigneur toye po ete toyekola maloba na Nzambe mais eloko ya liboso tokoyeba osala moi résumé na oyo tolobelaki la fois dernière tolobelaki ke kolo atindi biso ete tokoma biso nyonso badisciple batindi yo teke okende okroise maboko yango ezali moko ya bacause ezali kosala ete makambo na biso etambola malamu te nous avons reçu l'ordre de la part du Seigneur mutu nyonso oyo ndimeli Yesu Masiya obengami teke oya okanga maboko otalaka bamosusu basala non tobengami ete yo na ngai tosala mosala oyo ya tata ezali mosala tata efutaka bien ekofuta yo malamu soki ane moko abiki ndeko na ngai Bible elobi ke kuna na lola basalaka fete mais ntango ke ordre oyo nkolo apesi biso tozali kosala yango te yango nde tozali en dehors ya makambo na ye tozali en dehors ya ba bénédiction na ye yango ndeko na nga ça est-ce que koma disciple est-ce que so ndimela Yesu na bongo na yo ndeko na nga soki ezali mbala liboso soki ke nano yamba Yesu te yamba Yesu na bongo na yo omona vie na yo échanger okozala témoin ya vie na yo moko ete lolengo banda kotambola yango nde ezali susu sikoyo te bien-aimé dans le Seigneur toye susu na pokwa lelo po ete toyeba kolobela makambo ya Nzambe
combattre l'illettrisme spirituel. Ande konanga tozana ba illettré baza ebele kat na bonzambe yango de toye peut to combattre yango toye te to tia fondement ete fondement oizali il y a la parole de Dieu, il y a fondement oizali Christ yemboko yango bat mingi sans fondement malan yango de tozali komona ba dégâts ezali mingi kat na makambo nzambe tozali komona ete bat mingi bazali ko bekisa msala nzambe pona ni peut fondement ezalité. Bien-aimé dans le Seigneur, toti koloba tokotanga maloba Nzambe namukanda ya Jean chapitre 1 verset 1. Et là moko ya ba verset okoki ko bloquer yango ndeko na ngai na mutu. Et là ba verset moko très important. Jean chapitre 1 verset 1. Zalaka na Biblia na yo, zala na place ya kokoma, zala na place ya kosala étude biblique, et zali ordre ya nkolo, ete ba disciple baza bongo, ba disciple bayekolaka, ba disciple bayokaka, maître okoyoka ye à travers bate ndenge tozali côté ya boye ya ngonde okoyeba ko zala pembeni ya maître. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Naebandeli, liloba ezalaki, pe liloba ezalaki na nzambe, pe liloba ezalaki nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo tozali ko combattre l'illettrisme et oezali katina bana nzambe lelo toyebi maloba na nzambe te. Bien-aimés dans le Seigneur, lelo tozali ko combattre ete connaissance ya parole de Dieu ezalité katina bana nzambe. Yango de tozali komona bazali kokosa biso ba faux prophète babimi. Mais tant que ozali ko yekola te maloba na nzambe yango de ozali komona ete bomo na yo ezali ko kende malamu te po ete maître alobi ke tozala ba disciple bato bazali ko yekola. Yango po ete toyeba parole de Dieu, po ete tozala ba illettré spirituel. Yango esengeli toyeba ke tokoyeba liloba na nzambe à travers la Bible. Yango tolobi ke tokoyana ba enseignement de base. Enseignement de base yango de mutu ezangi ba chrétien mingi. Okomona mwana koko kedete akena école primaire na école secondaire mbala moko sans que aleka la maternelle sans que aleka la primaire. Ça ne peut pas se faire. Yango tozomona batu mingi kat na bonzambe mais la saine doctrine, les fondements chrétiens, bien-aimé dans le Seigneur, tout la qui ça, peuple de Dieu, aïeba, doctrine chrétienne, bien-aimé dans le Seigneur, les alindengene. Donc, à travers la Bible, Bible, les alliés scindés en deux, tous alina nouveau pays ancien. Testament. Le testament n'existe pas parce qu'on parle de testament là où il y a mort d'homme. Est-ce que nous avons beaucoup de testament? Non, il y a une alliance, ancienne alliance, notre nouvelle alliance. L'alliance Yakala, l'alliance Yassika. Namukanda Oro, et 66 livres. Il faut y la connaissance des bases. Et ça dit très important. Zambé de Moutoualobi qui est tous à la connaissance. Ngode alobi que peuple nangai ezali kokufa pona kozanga koyeba tant que ozali na ignorance ngode okoyeba otambla malamu te. Yango tozali na 66 livres esengeli ozala ta na notion ya koyeba que non ebandaka na nini esukaka na nini Genèse ti na Apocalypse. Il faut koyeba ezali ba point moko ba enseignement moko de base pour être mutu ayeba doctrine chrétienne. Yango lelo toye peut-être ya koyekola toyeba était importance ya parole de Dieu. L'importance ya parole de Dieu. Toyoki ke na ebandeli ezalaki liloba. Liloba wana ezalaki nzambe. Maintenant nasima tokoyekola tomona ke mutu nyonso oyo aboyaka koyekola mutu nyonso aboyaka liloba na nzambe zokande aboyaka nde nzambe zokande aboyaka Yesu ye moko. Yango bien-aimé dans le Seigneur toko combattre illettrisme oyo kete batu bayekola tokota na kelasi ya molimo tokota na kelasi ya koyekola maloba na nzambe. Alléluia. Yango
posa na nzambe ezali nini? Posa na nzambe ezali ete mutu nyonso ayeba solo. Vraiment, c'est très important, bien aimé dans le Seigneur. Posa na nzambe ezali ke mutu nyonso ayeba solo. Ayeba solo, bien aimé dans le Seigneur. Tokotanga ngona mukanda ya 1 Timothée chapitre 2 verset 4. 1 Timothée chapitre 2 verset 4 et le Bible. Tokobanda na verset 3. 1 Timothée chapitre 2 verset 3 à 4. Cela est bon et agréable devant Dieu notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Tala posa nzambe. Yango sengelo yekola maloba na nzambe. Alobi ke posa na ye. Ezali ke mutu nyonso abika. Et pe mutu nyonso ayeba solo. Bien aimé dans le Seigneur. Yango de tina yakoyekola yangwana. Mutu akoko koma médecin te soki ayekoli te. Mutu akoko koma avocat te soki ayekoli te. Ezali possible te ndekolanga. Ezali possible te, mais biso tolingi tozwa diplôme ya médecine sans que otanga. Olingi ozwa diplôme ya ki avocat sans que okende na université otanga droit. Bien aimé, ça ne peut pas se faire. C'est impossible. Yango posa na nzambe ezali ke mutu nyonso ayeba solo, mutu nyonso abika. C'est très important. Verset mususu ezali na Jean chapitre 8 verset 32 et le Bible. Jean chapitre 8 verset 32. Bible et le Bible. Tokotanga pe na verset 36. Jean chapitre 8 verset 32. Tokosauter tokotanga verset 36. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bien aimé, tango yo olingi koyekola te. Vérité ba yekola kango. Vérité ekoko ya boyete, mais il faut oyekola. Mais tango koyekola, yango de okoyeba solo. Solo ana eko kangola yo. Délivrance yango ana kolobaki la fois dernière que koyamba Yesu Masia. Koyeba Yesu Masia ezali délivrance moko ya munene ya makasi. Bien aimé dans le Seigneur, yeba solo et kangola yo. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Soki mwana nanzambe akangoli yo, yango ndekolanga tia confiance na yo et pas na Yesu Masia yende mutu akangolaka. Soki akangoli yo, yango ndekokangolama. Il y a okangolama otozo ganga wana te, mais confiance et pas na ye. Soki omipesi et pas na ye okokangolama. Importance ya elo banzambe yango wana ezali ete mutu nyonso abika, mutu nyonso ayeba solo et okoyeba solo et kangoli yo okomona ete makambo mingi ezalaki kati na bongo na yo ekolongwa. Liloba na nzambe, la parole de Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Tous allez combattre l'illettrisme. Il faut que toyeba makabudini oilobani. Yango ne ezali doctrine oyabiso ba chrétien. Bible lobi lisusu ete liloba na nzambe ezali nourriture spirituelle. Bien-aimé dans le Seigneur. Ezali awa onde na kolakisa yo lelo ozwa décision. Tozo ya koyekola boyete ke oyo kaka eleka non ozwa décision. Bien-aimé dans le Seigneur, par la parole de Dieu, c'est une nourriture spirituelle. Moli mon abisso, Elia kelo on susute, moli mon abisso et Elia kakaka lilo bananzambe. Mais tant que yo uzali kolia ilo bananzambe te, olingi koye kolate, olingi koye bate, ata verset moko, ata verset mibale, et kanga na mutu na yote, osala ba étude biblique te, ndekolanga yangonde tozomona ke tozali tokonda spirituellement ce qui va tenir biso l'image na yo ndenge ozali ndekolanga obima. On dirait que bana oto badon komana na tango ya kala na Éthiopie tala bakonda yango spirituellement ezabongo na mutu oke esprit na yo ezali koliate la parole de Dieu.
olamuki tongo autant iloba na nzambe te bongo na yo mobimba tozali kaka toujours pressé tozali kaka mais na ba futilité tala ndenge tozokangama na ba futilité o baloba basalaki bo basali bo na ba futilité nous prenons beaucoup de temps mais pour la parole de Dieu nous n'avons pas le temps de lire la parole de Dieu nous n'avons pas le temps d'étudier la parole de Dieu bien-aimés dans le Seigneur. Et moi, je vais dire que je suis un peu natango ya mate mutu nyonso alembisi nzoto mutu nyonso alingite koyoka mutu nyonso azomona ke mate yango kutu ko milai bonane sili kaka te bien-aimé dans le Seigneur et pourtant c'est ça la nourriture spirituelle ezali ndenge moko na nzoto na biso soki kozolia te zwa kaka 2 jours bozwa te ke ba jeune wana oyo tosalaka oyo tofongoli 18h non zwa ya Jésus Christ ya na butu na moi salata 2 jours kaka pamba omona ndenge nzoto na yo ekokoma ndeko nanga yango siko spirituellement tango siko ozali kolesa molimo te okokola ndenge nini okozala na baprotéine spiritualité ozala na bavitamine spiritualité yango nde bien-aimé dans le Seigneur naye mpona alakisa yo ke banda lelo ozwa décision ya kobanda koyekola maloba na nzambe baverse nyonso wana okoma obwaka zongela yango ozolesa nde molimo po ete ozala na santé malamu yango nde baréponse mosusu nzambe azopesa biso te mpona nini mpo ntango azomona kokonda oyo azokondi wana soki apesi yo eloko okoka komema ngo te mpona nini mpo okonda ozali na santé malamu te santé na yo ya kwasoko santé na yo ezali ya bato bakonda ezali ke vitamine ezali te ezali très important ete toyeba ete toyekola maloba na nzambe tozala na maloba na nzambe lokola nourriture tozotanga lisusu badese eza mingi mpo ete ezali ba enseignement Matthieu chapitre 4 verset 4 Matthieu chapitre 4 verset 4 Biblia elobi na biso boye Matthieu chapitre 4 verset 4. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche éternelle. Bien-aimé dans le Seigneur, que ça est à la spirituelle, est à la bonne, to vivaka kakana. Na liloba nyonso ezali kobima na monoko nzambe nzambe soki alobi ke aniefula yo kaka na minito fiere oyo nyonso tosalaka oyo etikali nango tomoni te coronavirus ememi combien kisiko na misilité de kolanga tout ça la fière ya pamba to vivaka par la parole de Dieu na lilo muto ko vivre kaka na ba million na yote ako vivre kaka na confort na yote mais muto ko vivre na parole de Dieu sur les ko bima na monoko na nzambe yango de lilo ba na nzambe ilo ba na nzambe alobi ke ezali nourriture pour na biso bande konanga soki ozali kolia yango te yango nde okomona mutu azali kokoya na péché pamba mutu ayebi valeur na yete kati na Yesu ayebi te ke un prince atambolaka ndenge nini tala prince ya Angleterre ba prince ba roi ba contrôlaka bango na habillement na bango mais tant que ozali na parole de Dieu te parole de Dieu evandite kati na yo yango ozomona ozotambola mwana mwasi tolo nyonso libanda oyo ndeko na nga mpona nini po ete parole eza te omona mutu bazotambola akomi impudique mutu akomi occultiste mais azosambela kaka non okomi occultiste bima kati na christianisme okende kosala occultisme na yo ayo ta place n'est pas ici oyo ezali esika ya basantu ya bato oyo balingi kose conforme na maloba na nzambe omona motu azali kotambola po ete lokola parole ezali te akomi déçu kati na makambo ya nzambe ngai namoni natiki na ngai naluki mobali nazwi mobali te nakei na ngai donc yango nde bato badéçu baza ebele mpona nini po ete fondement ya parole de Dieu la parole de Dieu c'est le fondement de la foi chrétienne fondement yango wana ndeko na nga soki mpe otanga na moki luka mpe babrochure mosusu oyo ezali kolobela makambo etali ya christianisme otanga okomplete kotanga na yo ndeko na nga bacours biblique ekoma ebele ezali cours biblique par correspondance ça a été aussi familiarisé la Biblia ezali très important yango nyonso wana ekomi batu mingi bazonga sima ndeko na nga mpona nini mingi bakoma lelo église lobe église mpona nini parole ezali te mouvement nyonso ekoya et emporte yo ndeko na nga
mupepe nyonso ekoya bishop moko awuti kuna azobimisa bato miselekete okei bishop moko aye kuna apôtre moko prophète moko kuna kutu un temps bien aimé un temps c'est Jésus-Christ, c'est sa parole, la parole de Christ yango nde mutu ekovanda kati na bongo na biso soki parole ezali te yango nde tozali kotambola comme les païens lelo bana nzambe tokoma kutu na bacomportement mabe koleka bapaye mpo na nini po ete parole evandi te omiyebi te tokoya lisusu koyekola connaissance ya identité na biso tokoya na chapitre mobimba tokoya na séance mobimba ya koyekola l'identité chrétienne bandeko na nga makambo nyonso tozoyekola na baeglise eza nango mabe te mais fondement ya foi chrétienne bana nzambe mingi bato oyo babongoli mitema sika bayebi fondement chrétien te bajeune oyo toye kotonda na bango na baeglise bayebi te fondement oyo ya la foi chrétienne, c'est la parole de Dieu. Biso to vend la parole de Dieu. Yango nde ezali po na biso ete to vanda nango ezali constitution na biso ete to talaka to tangaka ke na constitution na biso ekomami nini bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ozali koyeba identité na yote ezali malamu te yango bien-aimé dans le Seigneur yekola maloba na nzambe ezali très important. Mais tozala moyini munguna le diable c'est lui qui veut que toi tu restes dans l'ignorance de la parole de Dieu. Ponani pete soki omiyebi diable akosambwa. Soko omiyebi bandoki ya famille bakosambwa. Yango nde ozovanda omiyebi te ke non autorité mobimba nzambe mobimba par le Saint-Esprit aya kovanda kati na yo tokoyekola ngo susu tango tokoyekola makambo ya Saint-Esprit koyeba ke l'autorité bokonzi mobimba ya nzambe eya kovanda kati na nzambe mobimba vanda kati na ozoyeba autorité na yo te yango diable azali kosakana na biso alingi te ke toyeba liloba na nzambe yango tala po ete po adomine biso azolinga ete adomine biso ndeko nanga la connaissance de la parole de Dieu esengeli okota na kelasi ozala na posa wana yango bien-aimé dans le Seigneur akoya na nini po ete oyeba liloba na nzambe te akoyela yo bafati akoyela yo dégoût ya parole de Dieu akoyela dégoût ya parole de Dieu akoyela yo ke na ntango ya prédication ozolala ndeko nanga ekozala ndenge tobanda komona avant confinement moto ake église obengi tantine ayo okendeki église lelo bateni kasi na bosani te nayebi susu te ndeko nanga ezali mpenza mawa mingi esengeli ete toyekola liloba na nzambe akoatire attention na yo na bafutilité yango te ozomona moto avandi 3h 4h du temps il dort tardivement akokende mosala okende kilasi mais 1h du matin 2h du matin nano alali te ndeko na ngai nyonso wana na Facebook nayebi te soki nini tolukaka na bafacebook yango nayebi te mais pour la parole de Dieu au matin à 45 minutes eleki milai wana kutu moto akolanda ngo aza te ndeko na ngai parole de Dieu oyo ezali nourriture spirituelle mpo nourriture oyo ekokolesa ame na yo oyo ekolesa esprit na yo okomi ke 45 minutes eleki milai matin eleki milai mais Bible elakisi ngai ke mais Paul wana bozoyoka abandaki kote ate sur mokoti matin ekende ti mosika butu jusqu'à minuit mwana moko akoya na fenêtre akomi konimba ndeko na ngai yango de diable nde mutu azali koya akolakisa yo ke tu n'as pas le temps mais le temps ya kosala bafutilité tu en as mais le temps de lire la parole de Dieu tu n'en as pas. C'est ça le diable kuti ayebi ke okoyeba badroit na yo soki oyebi parole okoyeba badevoir na yo okoyeba badroit na yo yango bien-aimé dans le Seigneur. Avoir une bonne santé spirituelle nous aide à prier efficacement. Ce que vous avez en santé spirituelle, il y a malin, il y a pas prière, il y a besoin de la, il y a condamné, il y a besoin de la, beaucoup spirituellement, vous avez un peu matin. Diable plutôt à ce qu'on a eu. Tant que vous avez le but de tal, vous avez un oiseau bondissant. Azanga kilo, azanga
azanga makasi spirituellement tokonda pona ni tolingi koyekola te maloba na nzambe yango maloba na nzambe soto oza nango okoyeba koprier pe efficacement na parole de Dieu po bato mingi akobanda priere titeke kosila atanga ata verset moko te ndeko na nga yoza wana yekola maloba na nzambe ekosunga biso tobundisa mais diable avec les il est écrit ye pe tango aye akosi alobi likambo yo pe ozongisi il est écrit ndeko na nga okobondela efficacement na ndenge nini soki oyebi parole de Dieu te napesi ndakisa par exemple moto abotaka te ndeko na nga nzambe bakangaka ye na maloba na ye eteya batele mingi balobaka ke Dieu est faible dans sa parole soki olingi ozwa nzambe zwaka parole na ye ndeko na nga napesi exemple ndeko yo oyo obotaka te nazopesa exemple ozwi exemple moko oyo bakomi ke nzambe aloba ke na mboka na bino ekomba kozala te mwasi moko te akolongola zin mais yo olongolaka bazin yo oza ekomba mais kanga nzambe na maloba wana seigneur yo moko moto oloba mais tala libumu na ngai mwana te pesanga mwana nzambe akoma faible po okangi ye na parole yango baexemple eza ebele ntango mosusu ya malade ekoma sikoyo ntango bakotuna yo verset wana po ekomami wana okoyeba kutu te place kasi eza na bible place nini lakisa biso place ezali nanga okutana te na bapayen okomi koloba na ye makambo ya nzambe atuna yo ke o makambo ozoloba wana ekomami wana okangami ndeko mpona lipo olingi koyekola te bien-aimé dans le Seigneur ezali malamu te maladi ntango mosusu mpona maladi ozwi verset que c'est dans tes meurtrissures que nous sommes guéris. Il s'est chargé de nos infirmités. Il a pris nos maladies. Bien-aimé, Seigneur, on s'en charge de la maladie. On a ni pour la connaissance payée. À partir de la connaissance, on a efficacement. Et c'est très important. On va combattre Moïse avec la parole de Dieu. Comme par exemple, David devant Goliath. Combien de temps va Goliath il a biso? Sérénité et paille. Célibat et paille. Pauvreté, problème dans le foyer et paille. Goliath, mais David a tellement dit avec la parole. Parole contre parole. Yona, un incirconcis. Yona, au 4 mutu. David a donc s'ingaïde mutu. Parole contre parole. Ndoke alobi. Yope alobi. Jamais. Et tout le monde a obota. Au nom de Jésus la obota. Pour l'identité identité na yo, oyebi parole de Dieu, elle a dit très important. Et ya koyekolande konanga. Bien aimé dans le Seigneur, ba verset wana yangode okoyeba kote le manango liboso yaba Goliath. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, tous allez quoi avancer. Tika nala kisayo, nasalo petite démonstration pour la kolakisake. Yonde oboya kanza. Bible le Bible. Namukala oto kotanga na Jean 1:1 et le Bible. Le but au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Est-ce que vous avez dit? La parole. Ils allaient nzambe yomoko. Donc, il y a koloba yaya. Ndenge ke olinga koye kolate wana. Ndenge ke orejeta kama kama nzambe wana. Orejeta kama nzambe. Yango nde tuzomona ke ba réponse ezoyate. Aussi orejeta Jésus. Lokola ke Jésus peut na chapitre 1, dans Jean 1, chapitre 1, verset 14, et le dit que cette parole, cette parole, na ebandeli, na nzambe, lilobana ezalaki nzambe, yango Bible elobi, et yesi ko kati na mokili. Yango toye kovanda nango na kombo ya Jésus. Yango tango yo olingaka parole te, tango yo lalaka tango bazo te, donc okipaka Jésus te. Yango tango ozokipe Jésus te, okobika ndenge. Tozali ko combattre illettrisme, nakati, nabonzame, bien aimé dans le Seigneur, yekola, oyebake, oboyaka nde Jésus, ndenge osalaka wana, oboyaka Jésus, ezali malamu te, ndinga Jésus na yo, na yekola sayo ke lelo ozwa décision yako yamba Yesu yako ndimela ye à travers aussi sa parole zala na Biblia na yo nazo pese conseil tango nyonso ke zwa Bible ya papier yango de muto ko permettre yo ke o se familiariser na Bible o ba ke ba livre komami o nini ezolanda mais ce que ça na Bible électronique eza mabete ezali okoyeba parole de Dieu malamu te. Est-ce que vous allez au konda ou bien au kondaté? Bien aimé dans le Seigneur. Yango tokotanga susu maloba na nzambe namkanda Psaume 119 verset 105. Psaume 119 verset
verset 105. Bien-aimé, au moment où tant sous au début parole ou en au voyez beaucoup tout que somango ils ont un nouveau ou bien dans ancien testament. Au bango parce que testament on est allé ba alliance. Yango soko yebi lo bananzambe ndekolanga ekozala mwinda pona yo. La parole de Dieu est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. La parole de Dieu ndekolanga yekola yeba maloba nzambe bata et Bible et les livres spirituels avant de lire la Bible ce qui est au kangara verset na mutu senga pas nzambe que Seigneur pesanga pe mayele na kangara pe ba verset na mutu nekolanga somba Biblia na yo nazo bonde la yo yekola c'est Dieu qui veut comme ça et zanga ite zamba lingi bongo ke yo mwana yi otikala na ignorance te. Yango ignorance ekobomisa yo ekobebisa yo okoyeba droit na yo te okoyeba devoir na yo te. Ta parole est une lampe à mes pieds. Liloba na nzambe ezali lampe na sena makolo na yo po ete otrebiche te po ete okoya te na mabulu mais yo olingaka parole de Dieu te. Bien-aimé dans le Seigneur, ils ont une nourriture spirituelle. N'a le belé combien de fois yaya. Ils ont une nourriture spirituelle. Tant que au lingi à côté, au gozala, au konda. Et lumière sur mon santé. Zela na yota la ndengezali. Moulili sur moulili. Makamnyo se josi mbate. Ozong sabo yangote. Ok nebo yangote. Ndekolanga yango. Pour la nini poete. Oza na parole de Dieu. Alléluia. Yango tozo yekola susu na Colossiens balakisa biso bongo tanto bandaki ko yekola balakisa biso tanto bazali ezali enseignement bazali ko pesa verset bo yango ko se familiariser mobimana na Bible yangwana bien-aimé contact mobimana nzambe yangwana c'est ça par c'est spirituel yo zo mona livre au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Cette parole est Jésus. Ah, et ça m'a comme la classe était tous ans en science c'était tous ans comme spirituel. Yango, dans Jean 1 verset 14 on est le but que cette parole s'est faite et au vent de la carte nabiso. Parole où il y a carte nabiso c'est Jésus. Bien-aimé, Colossiens chapitre 3 verset 16. Colossiens est un Nouveau Testament. On a eu mutu olinko yekola te okoye bakutu te izawapi okoye bate de kolanga yekola ane o yekola soko lingi ke omona changement na vie na yo yekola maloba na nzambe zala elinko loba kozala en contact na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur yango tozali ko yekola liloba oyo na pokwa le Colossiens chapitre 3 verset 16. Que la parole de Christ habite parmi vous abondamment, instruisez-vous, exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse, car et par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Bien-aimés dans le Seigneur, que la parole de Dieu habite en nous abondamment, que la parole de Dieu habite en nous richement, que la parole de Dieu habite en nous dans toute sa puissance, dans toute sa force. Les animaux mingi de kolanga maloba nzambe evanda kati na bomo na biso na banzembo yango de atmosphère ou memaka présence nzambe kati na bomo na biso yango ana tango ke ozotanga maloba nzambe banzembo epai oyembaka banzembo balobi ke to s'exhorter to sungana osunga moninga yango de ambiance wana yango de mutu ememaka présence na nzambe tango présence na nzambe ekozala kati na bomo na yo ndeko na nga yango nayebi ete okolonga okozala molongi yango ndeko na nga naye na pokwa lelo ete to combattre illettrisme oyo yekola illettré okoyeba kokoma te okozala na lettre na je me souviens na ntango biso tozalaki na école primaire omona batata mosusu alobi mwana yaka okobela ngai lettre ona ntina epai ana bino azalaka place boye okei wana okomi nalobi boye bazokoma illettrisme me tolingi illettrisme te na kati ya bonzambe yango ndeko na nga Colossiens 3 oyo ke liloba na nzambe evanda kati na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, mpona kosukisa tozali kolobela
Donc, allez à Josué, chapitre 1, verset 8. Dans vous allez exemple, il y a malam peut-être aussi ça. Nam kolo oyalelo. Était, bah, pas sous que tout le belité. Tokoya ko zonge lango sima. Que beaucoup oya mi beko. Et l'on va tenir mnoko na yon dekolanga. Zala, biso tant on dit masika. Tobala ko temple na Bible, na sa li peka. Partout, dans quelle classe Bible, dans le sac, dans la Bible, tous autant la bongo, mais Bible, est comme légère, au télécharger, au na téléphone, na téléphone, Bible, les athées, les kolanga, aux autres qui ne voient. Yango yekolango soki olingo reçu na Josué 1:8 wana ototangi balobi ke otiape na misala soki ozotia maloba ensemble na misala c'est à ce moment-là que tu vas reçu bien aimé dans le Seigneur. Yango Jacques 1:22 to se borné te ya koyoka kaka maito tia maloba oyo na misala na Actes des Apôtres, chapitre 17, verset 11. Balobi ke bandime yamboka na bango babandaki kolanda maloba na Nzambe po ete bamona ete nini oyo bazali koloba na bango eza ya solo to eza ya solo te. Ndeko na nga badoctrine ya lokuta ebimi bafaux prophète babimi ndeko na nga soki oza na connaissance te ya parole de Dieu e bakolonga yo fondement yango nde liloba na Nzambe fondement eske fondement na yo ezali kolo ya nini ezali elemba yekola banda lelo koyekola maloba na Nzambe. Seigneur notre Dieu, merci pour ta parole ce soir. Merci pour tes jardins de donner. Natik ba na yo na maboko na yo. Lumière na yo briller kat na bango. Bandime la yo baluka. Posa na Seigneur notre Dieu. Onyo so akoyoka maloba o. Cher Saint-Esprit, pese posa ya koyekola. Posa ya koluka yo à travers ta parole au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, to sukiana. S'abonner, et partager, et s'abonner comme sous afin que bisognon so ane oyo, toluka, monen n'ensemble, que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, to tikala ata 2 à 3 minutes et peut-être to ka ba communiquer na biso et j'allais très important. Bien-aimé dans le Seigneur, désormais, chaque dimanche, enseignement biblique à partir de 17h et plus ou moins 1 heure du temps. Enseignement biblique pour l'année prêtée. Zambe azomona ki tozali détruit, tozali koko amakamute pour l'année prêtée. Connaissance ezalité katina biso. Yango de Zambe azolinga bon Zambe tokola. Yango de bien-aimé dans le Seigneur, tozangate chaque dimanche 17h ezalingo ngamalam et prêtez ça dimanche mutunyoso ozanandako. Et quand vous attendez sous nos 30 minutes, 45 minutes, mais Togobandako, Kelenango, Moulaï Makasité, ceux qui tombent sous Moulaï Mingi, et Gobandakosala 1 heure du temps, voire même tombent sous moins de 30 minutes, Négé et enseignement Yango, et Gobandakosala, Kozangate, PSAP, YPSAP, Bandi comme sous et Bayebaki, programme et Kozala régulier, et tous les dimanches à partir de 17h. Heure, il y a Bruxelles, et Alpes, il y a Paris, et en gros, Montignoso, Bissika Ozali, Otala, décalage horaire, Nabino. Bien-aimé dans le Seigneur, va coordonner na biso nyoso ezali na se a na rubrique a ya na description yango nyoso o alingi contact si tu as un problème spirituel au contacter biso Nzambe a kosunga yo et nase wana e bosunga musala na Nzambe ba coordonner ya finance ezali pe nase wana de kolanga to sunga musala oyo musala ekende liboso na finance na yo na mbongo na yo tozana na ibandeli tozana posa ya biloko ebele na banselement wana tokolinga ete ba image ebanda kobima mais na ba condition o tozana ngo moyen to dibisa ba image nano ezali te de kolanga yango de esa mbongo na yo esala musala Nzambe esala évangélisation bien-aimé dans le Seigneur to sangana ka pokwa nyoso Kobanda ngoma ya 21h ti 21h30 yango de kozanga te il s'appelle bandeko na prière auto intitula était la prière agressive du soir yaka était to bongisa terrain avant ya kolala to koki kolala bongo te bato bakende kolala bala mukate prière ya pokwa ezali prière o ba sakana kanango te
Tongo nyonso du lundi au vendredi tozali kobanda prière na biso culte ya mystère ya tongo de 7h à 7h30, mais samedi na dimanche ezali kobanda ngonga 5h30 ti 6h yaka pe okota na mystère ya tongo. Chaque mercredi ezali prière spéciale pona bana oya biso bana na yo oyo nano oboti te pe tozobondela mpona bato oyo ke baza na badifficulté ya kobota. Soki oza na ka wana obengi biso ete tosunga yo na prière. Donc mercredi de 21h à 21h30 toza na prière wana ya bana ezali spécial. Mais mercredi ya suka ya moi yango nde tozalaka na jeune yango okoti jeune na yo ti 18h 21h oye ete tokutani. Ndeko nanga soki ke nano s'abonne te s'abonne na yo partager tosala mosala nzambe ba bénédiction mosusu ezali conditionné na mosala ke soki ke osali yango nde nzambe apamboli yo. To partager to like bosala commentaire na mona ba commentaire na bino ntango video ezali kotikala na chaîne boya bosala commentaire bopesa ba témoignage nzambe akopambola yo ndeko nanga yango de oyo tozalaki nango